Ekiri basa wapi. Ngama ça on m'a demandé na ki ba besoin na mona ke nous mourons ensemble ba français ba lo ba qui nous vouvrons ce qui problème d'équité yo non est-ce que bike bolingo ça te ça m'a rappelé bango bo donc l'état peut ça c'est pas comme bon mais on va tout comprendre ma fille bande na ekiri on m'a dit ba ma elle va supprimer ba longo ya mission na bango ma fille atike les ko mbabe non les problèmes za nini toza na besoin kimia ka ndenge maman mawa. OK, bonsoir, bonjour na balandina nga nyoso ya Norala TV balobi. Norala TV vraiment eza ba problème Norala TV asa makambu. Ba bo message na nga ko na que c'est bon message déjà na nga. Bon na 5 abo s'abonner na chaîne oyo kitoko Norala TV. Chaîne oyo ya kapena ile bela maloba ya malamu, chaîne oyo finga kate, chaîne oyo ezala kapenda isoko muzotala ngo zo pena ba leçon na yo kwa. Boza kaka na Norala TV babi Norala TV kitoko. Norala TV babi lobi ezoleka lelo balobi ngande ba problème o penda ko boya nga vraiment salika mukili na ekwa ba kodoka babi tuko ba kodoka na bango badoka so ba kodoka nga pena na zana nga babi Norala azali babi bande kunanga Norala TV ka o ezaka ka Norala lobela bango kaka ndenge na yako ko yebisa bino vraiment bande kunanga lelo penza na yeli bino suma solo ya masolo lelo bande kunanga balansi na nga lelo eza ko beba ba finga ka bat na internet ba loba ka biloba loba en tout cas lelo vraiment vraiment tozala ki wanto kitaki na saki pena de son na caméraman mon réalisateur fils Ima toza ki de son tina parquet ya kalamu lelo vraiment eza ya koyinda wa pesika oyo tokutaki ndeko na biso ya journaliste ya chroniqueuse na bino pe oboyebi Vivette Mayamba ex danser sa Kofi quoi lelo vraiment bakanga ki boyebi bana ki makambo bana poto partout na monde boyebi makambo bana koleka ndenge ba ko ndenge ndeko na biso Mike la Duchesse alobaki makambo ba comédien ndenge pe ba journaliste muso bazui ba komi ko finga pe boyebi makambo ka ndenge ezalaka vraiment lelo vraiment bakangisa ki Vivette Mayamba epai ya ba plaignant na oyo batu oyo ya finga ki nde bakenda ko funda en tout cas nazalaki wana maman Norala bi non maman Norala bi jamais na ko rater news jamais na ko tika balantina ka ba mona vraiment événement zo le katé makambo zo le katé en tout cas na saki de son douana bino mona kutana kina makambango ndenge zo le ka vraiment nga vraiment koloba mbanga parce que bobika ndenge na salaka en tout cas on sait kana mon réalisateur fils Mata babi yo vraiment tele biso pena bilili wana o l'acception de lo makambo ndenge oti koleka kuna na parquet ndenge ba mama Teresa balobi batu balobi ndenge oti koleka botana nga ensemble merci. La télévision bon on va trop quoi ba mo chosifier moto yo ngali ona yiki na bi to nana musala no kitunga to sina nana mangu awa ngaza bali bose ko muto mi bale a mécontent si ko site na se na to abali to ali konda kana se to na kota na kati na okende ko funda beza ngape na sala musala oyo ba ko kipe fina ku te pour les dika bien fani na lobana yo ko kota kama mutu te ko lobana mutu te combien ça va passer à merci nana makambo biso na comme osala ngo na sakita na bato eza likambo ya famille kozotolo na famille nana baninga msuba tikali maka no bien retrait plantité cardozo bien retiré donc tu ko kuta na wa émission qui les pesa qui mutu surtout kanda et ça te que na la bengi Gabriel na bengi nani na be nga mo na yo mo na ba ko yo na la présenté prince mais na mo na ba fois tu vois ça mais Gabriel ba lekisi Gabriel na yo ke kuna binana na ogomena nga mutu no ki mamoba mimo moni ndi ba autombola mama wana zo ba mama télé c'est ba yana ba mais la habité sur la nièce de Olimbe ça la bimina nga pona ko supporter ko mona ngana ndia zeli ali misamwana e bande ko ngai biso ko na famille passe pourquoi to linga to kuta ça passe mon dit plainte na nga moko Vivette na 5 ans de prison ne ba meko plainte à Cardozo plainte à Gabriel plainte à maman Kalunga to fait 4 personnes oh to za lésé ba ko musuba boyna moneti ile atanga ko mona ayene siko 5 so apesi 20 ans de prison wana comme souffle Vivette mu tusunga mama na yo sunga bande ko za tam na bana tout la rappel si matin on ngato ba buzo ba na télévision ozo lo ba po yo ozo ba vie na yo o lo ba po yo ça la baisse na yo mais quelque part ils ont lésé batu nani tibana nga ba ki mama otiko tikate liza lobi ba obeta ye
on bâtit un assez déjà ben lobby maman ngana ko beta ye maman donc maman ko beta ko perdre nini raison na biso na kende devant l'état na mema ba preuve na émission ngo awa na bengi katale ya nyisi na peur na bise katale ya ba fingi na kuna concert na bino ye kuta okamona na misi na kongi na ke de parquet yaka parquet donc de parquet na misi na bon yo mona pe motema ngo pe to bota mona ngo salinga pe mona pe suivre ndenga la liwana mais à se corriger et te pe bande golo mususu to komi boto yokani o fingi comédienne moko to sangani to ko funga biso nyonso pour bouger de si j'espère que bino moko pe ba comédienne quand même on était ami pe biso moto te ami pour mingi pesa ka bino moko bozo bibisa la makambo te ko bibisa makambo na biso te dans mususu to bibisa makambo na biso te na ko yamba mopaya moko na lingi mingi mepa makambo na biso mususu bima yango wana na ko mopaya moko na lingi mingi to vandi tam sungana yo na Rémi na Mao tozo sola to bete biso na biso normal vous pas comprendre que yo amutu nanga vous pas peta msoya kana ko yamba makambo na biso amimi makambo na ndinga memeli na ndimite ke ndenga na sola na mama betela soni mo akati na kika bona betela mo solo pa mutu ka boko na salir Mao non comprendre neti moi mo sana so tanga ba liste ba kombo ya ba abia uti ça c'est qui a coupé la comédien aza na frente na munoko na maloba na ye bambi no sokobeta ye pa yemeke ko ndeko ko camarade nzoka a sambi a sopi masomo yo che apon e ba ba kombo ba tukuto o tatoni aoye ba no ba kombo ba to sko mo che apoto fule so mission mo ba bala ba se ba na ba je suis vraiment qui paye mon restaurant na pesa la richesse et qui n'est qui bonne déco to na la richesse ya ngona pete ko richesse wa a présenter l'esprit na ye on a pe on a bile ki na soka ki pe mabe pesa na lobaki limbi sa na présence na ke soli si ezongi na ngo likambuza ngo te total so à long terme on a les ateliers na parce que moi mon fait ba tu ko publier chroniqueur moko awa ya PD to ki pesa ba chroniqueur ba tomboli mais je va publier ka Herman tani ba finga Herman ba chroniqueur je va publier ka Kyodo tani ba finga Kyodo au moins que ba tout ba ka contre ma kam na biso mais ba auto publier na chroniqueur mobile PD na PD ba obima ba ça rapport ba chroniqueur ba finga ni ya poto ni ya tout ça ça fait on va analyser mais ce que ça qui ba publier qui sur nani comédien tani biso ba obima biso tout ça va monter biso to ça na discipline na biso bango pe bana discipline na bango d'ailleurs ça te comme sur la comédie na mona ta chroniqueuse monde banda kana na yebo mais biso to ba comédie bango ba le bi pe bolandi biso to ba comédie bon biso ba caméra bi ke ba négocier na makambo parquet voilà donc dans mutu au kufa biso ko kasa ninga mo ya ko tembele sima no bola na yo ko la ina ka show bi manda mutema libanda ngape na ko bon na limbisi merci beaucoup ana limbisi comme ça otaba artiste yamunaza milieu du village mpona koyeba ndenge ya soki totali peut-être badefendre kaka médecine badefendre kaka parce que eza eloko moko ye esengi ke badefendre par rapport ya mosala na bango par rapport a badire yango ndenge elobami moto moto badire na ndenge ne motamuta obalolango na ndenge ne nakosola na ya mao omoi ndenge eza boye glodi nga ndosakinaasainga boye mais ya mao natuna okepa glodi oyebi kutan na solola ye na katalia ntango katalia alobaki bango eza eza déjà dikabisi donc omoni déjà ndeko na biso collègue na ma chroniqueuse donc déjà ye na place à place balali donc etei déjà esali déjà surtout nga kokaka babilo mosusu te esali vraiment pasi et surtout na komona mpe susu bayaya bino moko susu bayaya ko batangaki bakombo na bango baza na donc Thérèse a retiré oui cardo so ke tozokunda parce que azali mpe motema malamu ya jolinde mabe na biso eza toucher vie privée ya mosa vie privée ya moto yango nde eza mabe parce que kotouche nanu dai pai aza problème te pai aza problème te mais déjà kotouche na pai aloba nde na mingi te denati bon ça fait mal mama likolo ya mosala ya mwasi na ye azozala sali toyebi te amfuti ya joli azwi kaka décision wana po eleki mpe na ndako oyebi te et surtout ezalaki kaka eloko yango ebimai kaka tike mbala moko ke likambo ya nini te ebimai na makambo yake basi babenganaka bango na bango mibali balingani bamemani mwasi na mbai batate
Donc ça dépend de comment on ça. Donc la demande c'est juste toza famille toza mpe bomoko na moment oyo eza na vivete na moment tozokokokela mpe bayeka bite na moment oyo eloko tosenga eza ne kimia na moment tosenga eza kimia bokovodoni naza mpe naa na ngambo ya bacomédie naa na ngambo ya bajournaliste yango mpe ezosala mpasi moko na biso amwasi alali mpe boye na parke en tout cas esalaka kaka mpasi ozomona quelque soit kofinga quelque soit nyonso tu wana na moment oyo tant tolobi ke toana besoin kimia olingi otango bimade yango tokotelema tobandi koganga tobandi kobaluka tobandi kosala boye mais eloko toza nango important eloko toza nango mposa eza nini kimia nde eleki nyonso tu toana besoin ya pe toana besoin ya kimia toana besoin teke yasalaki boye yalobaki boye yakendaki boye yakendaki nango ndenge nini yalobaki boye na boye toana mposa nango te na problème oyo ya Gabi Mama Kalunga Cardozo ya Mama Teresia en tout cas botia na se aza leki aza mwana libota tu kusana eza na kaka mais na moment oyo tosenga kimia leki kaka kimia leki nyonso to en tout cas toza kuna na kati boyoka message oyo to ekoleka komona po toana besoin ya kimia voilà merci sinon pour la parole tu es na parquet parce que biso bilombe biso ba kofinga na vie privée tokosana na solo retour osala internet toyaka awa toleka bafi na 100 fois 10 fois osungama na selo capacité na yo loko yo yelaka na internet okosala okoma toucher ba vie privée batu kofingaka batu mbano nango ezani saratola ezaka saratola mais saratola so olandaka ma message yango osala émission yo mpe basalelaka yo émission saratola bayembela o banzembo saratola basala obe émission ozwi mema nkolo kasi ezaka bongo ti libango ezwi tiaku yeke koseka te yango lelo ti saratola sema parce que biso tu y compris na nga na omita na kati eloko esalami oyo eza mabe te mepesa biso ka leçon epesa biso mpe ka mayele po toyebake vie privée ya bato batushaka yango te toya tosala analyse osala analyse yango bike Gabriel ajoua kitoko te na oya na nga naloba te eza opinion na yo soko bike alataka kitoko te amam na ngai te mokoti na vie privée na ye epuis ofinga moto oza na lese loko na époque ya mobutu ozalaka mabobi na époque ya Fati okomi mama Denise na époque ya président na biso okomi mama ofinga motu na kombo très à l'aise obanga makambo te mpo ani yoka misala mpona ofinga bato te est ce que bafanatike oyo nyonso batala biso badiaspora oyo nyonso balandaka biso mpo toyebisa bango bavie ya bato to balandaka biso mama mpo topesa bango ne bamessage nayebi te oyo ekoma lelo tatie na titre ya motu nayema na kiti ya fandeli mama mao boye ata biso tutu bakoma na okoma na vente nosala yango te parce que nayebi likolo eza nzambe na se eza loba mibeko sikoyo esalima nango mibeko sikoyo ekangi fivete sikoyo omonike bana bolingo te bosanganaka mpo bosalaka baklika kofinga bato kosala bémission minga yo sikoyo aza na pasi bazawa nous mourons oyo bokumisa na tv so bakangi motu boye bozongisa boye boya parce que eza don na bino eza ndenge bomesana kofinga eza na sens te nene bokia yusko oye loko aleki ya Gabriel nde yana ye kofunga fivie to ye mpe na ngambo yo na fivie kozana ba nga nasangisi nyonso mibale ngai to nasalaki droit de réponse na ngai nafingaki ete nalobi bien ese fivete parce que to nasalaki émission na presse lwamba nasalaki droit de réponse na nasali sagesse nalobi boye nabi lelo ti mokili esila naotika lobango te mais naa na makambo na maboko sadi to nabi naa na makambo na maboko na précise ma te me nayebi mambongo na parce que nayebi ke eza fine so meko bimisa ngo omoni elai mayele omoni ela joue na stratégie na bango omoso na bimisa mambo wana mais agabi anga koye parce que bange babimisaka elemati omoni ke koumela na tv ya mayele te koumela na tv eza mayele te koloba ebele eza mayele te na soki bakaki ata sage na émission nga nasalaki so bafande bama bambiaka oyo soi-disant bango bata tv baumela omoni émission kanga sasi olia mayele bange baarrete bambanga na bango basasi bémission mais tellement vila bango bayakaka na bémission mpona ofingaka suka bango awuluwana yango oyo nga nafingaki fivete te nabi na fivete bia nabi lelo ti mokili ekosila na otika lobanga yo mais naobanga leta esili menace ye azwi voice atindelinga ntango atindelinga voice wana naboyaki oyoka masa moye pembeni nanga te nene esalango site kotala nga vanda na monde ya média merci Rémi ntango nango loba nalobi bien ke oyaka kosala mosala oyaka kotouche bavie ya te na récupéré lelo mo lobi alobi ke peut-être naza na bébéma oui peut-être yo lobi noka apopesi conseil nga mona sima nga na nelema nalobela esede pana biso otali bembiso na finga esede pana na Toronto ezaka vie
nga nazaleka Gabriel nazana te so moto asali interview Gabriel nga na ye na cheka te eza mosala alors yo le bolingaka wera nga bina limashi obi wera yemba kitoko jibe makambe na tante yo fana nano contredire yango maman to se comprendre place ko ba comprendre magana benga mi mukala ba bayebi so na mukala Gabriel ya pa me posa karpe lolo za États-Unis adi mukala nyonso ya makambo bayebi vérité bayebi mais la moke mabeza ni o check it o finga mubobo na vie azana bana ne ba koli moko na kote na chassa azana ba parents azana ba famille le ba malade ba tension ma bebele bele fait que mutu likamio surtout na lekisi likamio surtout na lekisi likamio non mais naza mutu naza mo centre de dole na ko beta le big mais na comme na niveau ba ndeko ngate pourquoi l'internet ça la carte clic bana merci bande merci les messieurs qui dans le bakini na raisonner vert te poto ya fanda ka fingi Gabriel a raisonner vert wana na kutu leka na ko raisonner kutu tiye so na raisonner mais pas mais ça ke toza ba tuna samo nga na souhaiter les aza mutu na bana mi balé ana mama na yasu zo comprendre nga na osenga bande ko na misato na bandi ya joli na bandi na dozo na bandi na Gabriel bayo kamangwa balimbisa et façon que à na prison te parce que ça à côté na prison peut comme dossier malgré to kota ba prison te to yebi pe mo masola ba ba prison ndenge ezalaka mais zamba le kaka ntema na bango balimbisa comprendre tanga tibinga bon ngani tano mama batanga ça we comme on a bala musima kama ba ka ba vérité na tanga ça ezalaki mataki ta tanga si boye zongi sana tanga ça wa côté tout ya ba vie oyo mais les autres adresse pas banga cacho est-ce que au monde attendait ça finga ala ça finga lisuta pa na cacho aboya omoni lokuta mabete bate bele bano je tendance à musika na olo bango lelo ya te pas banga tendance te pas tendance au kelange pai OK na mutu pas pai mais si ko pas des on fait comprendre ba ba maman na tendance à musika ba tiko chez na inventé te asa na respect faire tendance on a bateau le on a tendance à ba bêtise olo ba ma na respect na bato na ye mutu nyo sortuté bon na yebité peut-être on peut savoir que pour ça la route de sangani et puis moi mutu tu vois mais quand on a lobby que on souhaitait ndeko na ngaité lelo peut-être asa na prison on mane baloba ke ozo ba kamombo okati ndeli ozo ba kama kila esa c'est-à-dire nzamba kota na mitema parce que ngala milicho na poko loba mais ba kolo dossier nde bana ba dossier na bango neti ngala para dossier na nga donc ils ont ngeza ka fa batela nga 1000 mètres sans coup de pied ngana yena dossier na nga ba voice parce que quand beta ko kana ebe na nga ba tuko ba bibo yo zo beta voice karabo ndeni we za risque nga bi risque par rapport à nino sangelo tema tonya mi na nga bité ako continue pe mutu mtasalo likambu ya zongisi mais mango ko ça que internet va faire aussi to lo bana biso aussi pour il y a le ben internet ité alors ben internet nazala ngo awa eza privé wana on se passe batango no mabe ya je dois te répondre la bichette alobi na lobela ki on internet ya raison c'est là internet nga soki vivata mona ki ke nga la lobela internet fallait ma ayo on se prend internet nazaki menacé depuis la salle d'émission il y a ba message il y a kokoma il y a tous et puis nga zawana ayebika ke na yoka voice na swaka yango na pelike na tiango place na yo ke nango place ke na zuna garder c'est alobela nga on internet ta na vie te poto sepesa bana na vie la muka na tongo ya maosala ka moselo na 100 francs na ozwaka na 10 francs na ozwaka je pense pas figure tanga na télé te poto ba maka poto ka mais lokoto sangana na bato na sanga na remi ebi comportement remi na sanga na ebi comportement na ote ko sali kampo bato ba mona nga na mincho sonde ti figure ta mincho ka figure ta memeli sko bato nyoso tu kolo moni kolo ba memisa ka saratola yango so figure ta memeli ki donc okufa pona ekiri mage kiri fongola comme no oto pona okufa ah ba yeko funde ma ba ekiri te ba yeko funde ende par rapport à ba dossier ya na lobby ka te ba na ko sala ngo promis oyebi bien to boya no ba no sanga na kuna fingi batutu ba mona ki ba batutu ba mona be mission no ta ba komba ba c'était parce que l'été petit kuna fingi vraiment beaucoup na ça vraiment na moté mon vraiment na ndenge mabete parce que so na bike akende prison no banga na mutu ba ba akende mais loko posa kana sa moyi to sala peka mabe no ope beta nkali ba ku no si tele fibet prison par rapport ba ndeko o bazana kati ba décision bazana ngo ya présentement la richesse a bonne ba tout ba boyi a côté na mutu ka na so décider que tina suka baka na mutema na ngo donc ça mayo kama akota parce que les seuls mutu toucher mitema ba ndeko no sa to saka nzambe ko na ko kena bandolo ba na ya na kena lobi na makalunga na kena ezaka nzamba leka ayo kama aza mutu ce qui peut conscience de raison la tête on a ce qu'on y va na ko dépendre na yes selon yena o yebo pa merci beaucoup merci
Ok, merci vraiment à Balance Nanga et Norala TV. Balobi, vous s'abonnez à la chaîne de Norala TV. T'as qu'à chaîne où il y a vraiment la news, chaîne où vraiment et le baccalauréat vraiment la réalité où ils sont là vraiment. Ah, tout ça n'a parqué à Kala. C'est ça l'individu, il y a journaliste qui est vraiment. Il y a qu'à pour la cause on va image tout là. Ça peut nous battre la télévision. Les réseaux les cas à parqué à Kala vraiment. Mais ici vraiment beauté. Mbote no fina ndeko na biso pe pe aza invité asala pe fête aza na kati ya asali afini lo afini bato ebele kwa yango bakangi invité makambo mosusu kende ndenge bon mambezo ke ikomi ka likambo bayaya batyalasi apetit na bango apetit na bango mosala ete ya mpe biso totikali mpona wana ete ya biso totikali parce que ntango tondima mosala oyo eza naza liboso ya boloko kozala journaliste eloko eza liboso na nga eza kasho na mabele liwa mosala mo ya risque alors baya babenda moto babenda bakoi batia baolike bodanse ete ya mpe biso ntango nazofinga na internet bafingaka vie privé ya motu soki nakofinga neti yo lora boye jamai nakotanga lora non nakoteta su lora ti Laurence nini mpe nakotya tonton lora yo oza tonton toza tantine non toyeba ndeni ya kosala mosala bayaya botya se amwana bino alekela bino kaka mpona lobi nayebi te vraiment likambo ezopesanga vraiment mpasi mpona bino biso bato oyo toza lelo bachroniqueuse toyelelo na monde yango vraiment nayebi te fo eloko na oetalama émission na oetalama foka kofinga vraiment nayebi te ekofingana eza yango interdit na monde internet foka kofinga motu nayebi te ndenge bokomi okendeli yango internet eza église te oui internet eza église te na église nde bafingaka te mais na internet osakani olali balali otie mosati na liso mpe atie mosati na liso parce que na internet oyo finga tufi nga nazosola tufi te ndeti nga grâce nazosola tufi te nakofinga batufi na génération ya génération soko nakoyeba ndenge ya kofinga sike na mayele nazoba te nana imbécile te bandeni ofinga loko afinga tufi mpo soko tufi na ngai oyo afinga eswinga koponga na finga eswa ye nakofinga nana aza très cher alora kota bavi privé nde nga nakotaka nga te parceke nafinga nga boya te nafingaka mpo nga nayebi bakofinga nga elo mosu te na internet nga bafinga nga kaka pede bafingaka nga ndumba apart wana motu na internet aza eloko bakofinga nga te mpo naza kitoko naza na taille ya bien nalobaka bien naza monoko ya bien naza makolo ya bien naza nyonso ya bien naza miso kutu minene ya kitoko manzaka mpe ya kitoko ekarisaka bien alors bazala elo bafingaka nga nga nde siko naza bilolo moko nafingaka alors bayebaka nde nini bakofinga. Ok, merci vraiment beaucoup pour l'année de remercier grâce à nous aussi pour le internet et église. Internet et église internet on va finir au finir mais au côté de ma vie privée va quitter. OK, les comment vraiment se déranger on a évité nga tout le monde qui ndeko Mike la Duchesse, il y a une sala qui émission on a aloba qui est sengeli aloba. Mais on a évité tant ba journaliste na zui ngo comme le cola. Laura, dans tout non. Est-ce que Mike la Duchesse a bien dit? À cosité nga. Eza mosala biso to tala. Laura, tozonga na ba. Kana nga moi sikitoko. Comme le garçon mon théâtre qui toko am de rose à taille bien à la mise à bien parce que on a tika film sous le libanda lié la raille non na mo funa do daye to no do na ki guna ye na robo ya muta libanda ça bien grâce mon tonto wana a ki toko a sala bien surtout le kamba a sala ka bien de to bon to laki funa do da a cosité mais ce mec la Duchesse a cosité à ma maison solo mais ba oyo bambazwaki wana ndenge mabe wana nde bamonaki eza bavina biso tosala ya baboyaki ete ya biso tosalaka yango jamais nga nakolinga motu ata bino moko mpe tokoboyaka te na théâtre eza na biro patron ozobima na secrétaire autant société moko me département moko te autant PDG département irs ate secrétaire ya département zey bataka pondela tabisika moko te ni tozala batabala biso peme batabala so olia bapondu mosusu te bon olia biso bapondu na bango biso mpe bapondu tokolia batabala mosusu te tokoliaka batabala biso tomona babala esala na batéâtre interne balata théâtre babalani interne balata théâtre babalani tododanaka ndeti nga na doda bata théâtre tala ebele bachroniqueur te tala ebele baza ebele liste ya molai ndeti nga aza ndumba internet
na oboya ndeni naza na manduma ba comédie na oboya ndeni todo dans la batte comme makambo wana o la richesse de ma be alobi bien mpona nga moni ya lekala singa pardon ndeti nga grâce à son sur internet naosenga pardon na lobi so namoni Laura asali émission Laura asali émission à contredire ngai na ndeti ote asali émission à contredire ngai grâce qu'on vend sa caméra na nga na tiske caméra liboso na bandi kofinga sikoyo naosenga pardon c'est pardon eza mafinga Laura la kosi au salaire au salaire roté elle na kosi au salaire au salaire roté et la vie na biso au changer parce que l'école on to sale tout donne la biso c'est l'école on to sale to boya to continuer. OK, merci vraiment boyoki ndeko grâce babi grâce babi ya bien ndumba ya internet et ça vraiment bon ndenge ya lobby vraiment na éviter siko ba lobby ke ba ya gabi asenga alimbisi namoni ma Teresa pa ye wana asengi alimbisi siko ni mama Kalunga lobi non fakita kaka na éviter vraiment ni mokolo ba mama Kalunga vraiment mais l'autre ba mama Kalunga mbile était là partout Bibla était là partout quand ça te que ne te fivette et côté la caillou pété côté la pété moni bakanga mtuko na lobo isa mukilo okosa ni loka munene bakanzi yote oko il va nous 10 millions de dollars 100 millions de dollars bakanzi les jours il va faire 500 francs au côté là au bolo en Kalunga bakiya za mutaki ta TV abeta il y a Gabi attendu que ada youtubeuse un vrai youtubeuse a comme ça été il y a Gabi lo attendu qui pour acha dans les merci mais pour na ngana koyisa ba yaya ba mama bobeta ko Fivette a mutu mususu te a bureau na biso Fivette a mutu na biso jamais ton na Fivette a denda pour na route bo chance asa la peut faire ta boko vrai ou faux ba lo basoto que asa la faire ta boko te ça la faire ta boko ba benda njete mwana ma abima bibanda amande ba ose akofu so asingi $1000 toluka mbongo ti mbongo toluka mosala ngo banzoto toteka mosala ngo parce que so yindi to telema akofuta na mbani amande na ye mama Kalunga asidresse ko na mama Kalunga ya joli babi Cardozo pe nazo 4 ya nazo kende ya joli limbisa ale kino apeti no ala serve na yo limbisa benda ko babana Cardozo ma copine chérie mama to chase ma fille va finir sur ton baba maman soit dans ta vie sur l'école et l'équipe ma fille to ozwa ote ma fille comme ça va finir le kitisayo et tombolio OK Cardozo bendako a ser na yo chance bali be Fivette to mo ma famille bali be no ba abima na ndako parce que ndako yo ya lokwa a morgue ndako pe na morgue za ndenge moko deti ngai so nga de ko sina ndako yo obomi nga déjà à côté de babinda koni mwana mai abin ko sala famille parce que l'homme peut coincer la Cardozo il fait dans un soldat à côté ma vie pour défendre Cardozo le peut coincer la mama Kalunga il fait dans un soldat à bunde la comédien nyonso ada comédien monter tika on a de la baie telle de la comédien tout betako tout ça c'est moi mai azo ma pala que aller eh ah ngungi Allah dit que c'est quoi c'est ça pembeka ya soka eh pardon eh yo kaba bika ba ngungi aba kusoma suba lisusu tala corona to luka corona ya uzwa corona awa parce que corona da ba kacho et da ba toute la prison de corona vente kaki babi yo pe somo yo kankini bazo kani lo kuna babi yo ozo finga bakitinga bo le ko mina seso bana nyango wana donc na ki samuno mabe makasi kasa doze la finga qui te oh la finga matanga macha ko babi la finga qui te ya une chérie pour la vérité comment la vérité pour la et bien maman ça ça la 1 mois la 2 jours maman papa ça va 1 mois papa ça la 1 mois n'attends quand tu te donnes cool et bien maman il donne ça la 2 semaines sur aux en bon monter 2 semaines n'attends pas le comment 5 jours 4 jours sur aux en monter une semaine comment possible le roi maman chaque 1 mois la 2 jours les insensité mais ma famille va compter à mettre ma porte pas passer moi bon on a essayé qui va famille donc on va marcher que ça dit 1 mois toi va pour marcher ba ça elle a Pierre Toba ba ça elle est dans mausolée parce que elle dit un bon marché ba dit un bon marché parce que la minute ba mo disait sous papa ko dit que aller bon papa dans tunnel bozo mona ke to lo ba to ba te voile ala lo ba ki na ngai po ba ofina na pa imo na lo ba ki na parce que tu no oh
est-ce que dans le sens 1 mois moi tu vas bien pour faire la marche est-ce que fungula qui toyebi te wana bango balobi mpe tala eloko famille esala nekropo bate 50 personnes bakota famille triquie etie 49 famille tolaki toza banzambe tolaki non nga baesengaki naya matala te nalaki oki nga naza soda nga tokangi na fumiti okangi na gauche na kolia na sese na koti nalaki mongo dernière veille na ye pe bien topi wapeta nde oye oye nga mpe naleki nalaki oki ngai yo naleki yo ngai yo naleki yo nga naleki na morgue naya te nayaki nalaki na ope uniforme suma kiasi cimetière bakopana ete basengi 50 personnes 49 famille comédie akotaki na chaque akongo mais elekelaki bango na mwana kini tono bakunda na kini mwana kini atimba ga mpo mobutu dasi fondation de miso mobutu penasa so congolais bakosaka ete azaka miso ga nekopele ekangi na gauche nga na fongoli na droite bazotu te tuve nga liboso ya libulu po bakala bapetanga tokomi na morgue babeti ya baopenga te yapi na cimetière babeti ya baopenga te na caméra na nga karabo akoti omosele batelefone likolo na telefone wana azwi image na bimi yo tozokanda yo bokanga yaye mpe na mwana kii na meli mwa debute nanga biere atemi nazwi moto akona aza fille ya moto da basala eloko te melo biso osenga batika ndenge osaka na bacomédien osoka bafingaki biso te biso mpe tonga tofinga te tofingana so babike mama chap azali na cercueil te akenda kundama na lota kazala motetela ti motete bakundaka wana papa bakotoka dekila biso nde tozaka moto tozwa te papa bakundai na métropole mpo aza chef coutumier tondima na biso te tobata oso aza dai na loja totibaka te pourquoi pas tondima ya machamo te ebebeti 1 mois aza dai na loja batika biso bazali vele numéro na ma téléphone napesa no numéro na ma téléphone plus 243 84 yo mpe mwana venien poli plus 243 84 43 88 288 na WhatsApp na Facebook na eza grâce à Kapapoli komela na WhatsApp pour na buzoba te kokomela buzoba te batata mikolo mobimba ozobenga mwana moke wanga na pele vidéo la sama mutakala na yo naza nango posa te po bino mbala po to za ba soif na bino biso ana kinyama to za ba soif te to luka nembo kokomela ma bêtise te po benga pe na bêtise te oso benga na bêtise kokomela appel vidéo na ko enregistrer le temps bengi système na za nokara benga appel vidéo la sama mutakala na enregistrer na boaki na youtube parce que naza apesa mutakala na na posa po pe anniversaire nanga eza le 30 décembre nazo annoncer na bino obenga nga bola sanga mitaka na bino boyoka na besoin bato apoto batata na poto mikolo wana na bagene na poto kado nanga bosobela mutuka nalembi makolo soki nata mwa kechi mobo ya $1000 karata ya $500 ata mwa matindika matindika ezali o basombaka monteur apai rétroviseur apai ngamona service naposaka ke nalembi makolo. Ok, merci vraiment. Comme on a souvent fait, monsieur, c'est bon, qui peut grâce, grâce à Cercy, et bien à mystique. Donc, il me montre notre coup, on va pas pour tout le monde, c'est pas le on a besoin bon quoi. Merci na balade nango za qualité na chaîne. Ok, merci na balade nanga Norala TV. Ba iba otu komona bino moko te, bo moni vraiment. Ils ont pris ça passe makambo na éviter vraiment. Ndi to ça bo to luka makambo te, tant to yebo to cop auto bi o eza cop. Ba bi musala ndi tata mama. Tant o ko luka musala na yo. J'aime olingo bebisa musala tant na luka mo loko na ngaso mo loko na mo mkie na ngekoti na bi gena linda ndamu na bombi. Ko oyebi nini yo ko linga osala. Mais noke ya ko luka ya ba problème ya makambu mbongo ko makobima ebele et ça va être babiso déjà muto fundo dans l'état et ça déjà bomi okoboma et puis l'état ngo sika nini to ya na parquet to zomona de nda kwa prison et ça vraiment passe pour na ndeko na biso o ya chroniqueuse madame Gouti Vivette Mayamba bomoni vraiment bino moko ndenge e uti koleka bomoni susu ndenge mama Teresia tango yaki ne bandeli azalaki na ba mesha ba kanda azo tomboka bino mo uti komona ndenge ezalaki tango ko akoti na kati to za batu na mokilio to yela ko saka mabete total la kapeta muninga na nga sai mabeboye total apesima total apelobi mama Teresa bo mama na motema bo mama zaki nango tanga koti na kati ya sambili kambo na ye amoni ke non faut ko limbisa
nde mama Teresia alimbisi ndeko wana malgré ndeko wana finga ki mama Teresia azaki mpona kolimbisa en tout cas ba plaider bazaki ebele oyo ndeko na biso chroniqueuse na biso madame Gouti oyo alobaki mpona bango afingaki mpona bango Vivette Mayamba bomoni bino moko ba Gabi bazaki wana Gabi Gabriel bango pe bazaki wana tozalaki bomoni bino moko bango nyonso mama Kalunga azotomboka na kati kuna bafingi mobali na ye makambo belebele donc baosengaka bapardon toyeba kolimbisa ezaka beta ngolimbisi mutu na se likolo nzambe pa moni yango eloko moko koyela yo lobi nzamba otabo limbisi mutu mo sala ka mabe olimbisaki ye yango wana vraiment tozana motema na vraiment ya kolimbisa mama Kalunga tozana motema kolimbisa bandeko na ngana mususu tozana na motema bakardozo tolimbisa na yebike ekoleka bien na bolingo nzambe na yebike eleki déjà bien basi kolimbisa ye vraiment bomoni pe na pede na biso ndenga uti koloba bino moko bomoni yango vraiment en tout cas ezopesa passe na bandeko na nga ba chroniqueuse tomeka vraiment tomeka kotika makambo eza bien te totika kofinga kokota pena kokota pena tina ba source eza bien te vraiment balimbisa Vivette Mayamba nabi ke balimbisi déjà en tout cas merci vraiment na komi na nga penza pene ya émission na nga vraiment na komi na suka bomoni bino ba interview ba mingi ko lobeza te mamele na lambwa maman Lili alambwa donc mingi vraiment ya koloba te ya koloba pende eza te ba commentaire vraiment mingi eza vraiment te bino botu ko mona vraiment ndenge bango balobi bomoni pena nene ye pas un journaliste chroniqueuse nene babi wana ya leki ya Gabriel Lisu Nicolas Lisu oyoki vraiment ndenge yepe alobi donc bino mbo uti koyoka mutu na mutasu vraiment parle ayoki explication ndenge ezali non senga na batikali bozwa leçon omoni madame Gouti parce soukelier omoni Vivette Mayamba parce soukelier na boka ba jiji na boka ba konzi ba bisa na nyonso bi l'état nde mokonzi l'état nda suksa bi likolo yawe na se l'état quoi l'état nda suksa na nyonso en tout cas na senga na batikali biso batotikali sima vraiment to ebani to yo loba na TV tango vande so kiti mi balo ti oyembe invité na plateau na yo obandi bilo so koza eloko ko sala te oza émission ko loba te kanga munoko na ko loba eloko moko te vanda loba makambo wa oza bezo loba maintenant que ya kokota ba vie privée batu ya kofinga likambo misusu loba likambo ne concerné na ngoyo te mais yo linka kokota likambo na o wanda ko loba eza vraiment bien te totika makambo wana eza beto to sala musala vraiment ndengo o enseigner to lana ba exemple ba yana biso bazaka kala ba mama biso ko ba mami ilela tant ba ova na plateau zo loba o senti pe o kana elengi ota l'émission to lana no exemple na esala bien noke to finga naka to loba ba makambo eza ngatina eza bien te ba bi l'étande makambo l'étande mokati na nyonso quoi merci nanga vraiment merci nanga na komi na suka ya émission nanga merci nanga ba remerciement nanga vraiment ezala kaka na ye moko mamele na lambo balobi mwasi nzambe babi yende makambo mamele na lambo babi non na ebité babi non badoka vraiment pour mamele na lambo busa ba mamele na binoko bokozwa wapi bozwi bango vraiment wapi mamele na lambo babi mwasa tai babi mwasa pembeti na kati babi yende makambo mwasi nzambe donc mwasi mo loba te mwasi mo douce babi mwasi mo kitoko en tout cas zalaka kawana vraiment noala akodondwa merci nanga na mama Lili alambo babi mama chérie mama o vraiment motiva moi na ba prière mama o tu mo noala so mata bo ezaka pona ba prière à mama Lili alambo en tout cas joyeux anniversaire à ma tantine chérie balobi he bébé mo auto botama sika moi o nyonso za moi na quoi babi Béatrice alambo bébé Béatrice alambo babi he yende makamba bi ça va inda mabe joyeux anniversaire à toi mon tantine chérie babi moi ça mbinga moi ça moulai moi ça pembe bazui wapi merci nanga sur notre tantine Brigitte Alambwa balobi moi ça bata papa Maria babi bazala kaka wana bakosambo ba jalouno bakodo katuroyo merci nanga na maman chérie moi sinzambe pe lisusu merci nanga bozaki ebele merci nanga na maman Janine Mitongu la maman présidente ya lycée Tiniwen elle Paris kuna vraiment merci nanga na maman chérie de moi nayebi ke ozaki toko balobi Tchakuvuza Tchakuvuza liwoko balobi papa social la cadet des États-Unis Tchakuvuza babi yonde makambo babi koya na yo ekozala mama na ebité ekozala événement talaka kayo bala matonge bazolela babi koya bayana bango basala kutelo côté babi ya Tchakuvuza balobi fisi mata na pointe banda zo kita na aéroport donc ozo ya tito kota matonge ekozala panique parce que bazozela Tchakuvuza liwoko papa social moi mobali oya boya vraiment batu balela quoi moi mbalo azaka penda na souci ya batu merci nanga na yo merci à mon papa
fois encore papa Raf Mofali papa mes respect papa opa boya norala alela aboya pe fils mata alela yo vraiment zalaka kana biso pe toko dondwa yo pe noza papa social babi c'est que bien fils mata lobi papa Raf fils mata lobi azobala bi que moi jean moi quête et que ça là bien mukolo ngo moi chaussure quoi et que ça là bien mukolo libala yango talaka fils mata yo pe papa Raf oboya pe na bana balela quoi merci nanga na yo papouche merci encore mon papouche mobile ya choco frappa bazui wapi balobi papa like babo mobile ya mbinga bongo bozui wapi zalaka kana norala akodondo ye pe so boya norala lela papa opena motivaka mwana na ye nyons tout papa like babo merci nanga na vraiment na ba soutien na yo ezo sangaka kitoko merci nanga bozaki ebele ya kolandanga merci na banguna nanga merci na ba balinganga te nga vraiment norala linga bino makasi banguna nanga na linga bino vraiment merci na ba jaloux nanga boloba monde boloba bokodoka vraiment nga pe naza norala zo vivre kana ngolo nzambe taka nga na mwana nzambe oya yebi quoi ba simbara oya nzambe oso za lelo nzambe te jamais ku ba simba mena linga mina makilane babi mama na Fatia bébé moi pembe kitoko zalaka la bossa nite vie na ngai balobi vie na ngai Jojo Vita ba Paris na bossa nite muninga ya DJ Love bozaka wana norala akosiama merci nanga na bino mais nanga pe soda nanga makasi mais to sala yani na ba periki mo ya kitoko babi yonde makambo fideli na lambwa babi moi sa taille pe lisusu bazui wapi fideli na lambwa nabi ke yana ko sepela mo ba periki wana nabi ke nazoki déjà ya ba jaune wana ba nini ba pembe zokota petit na ba vert ya ba rouge makasi ba talon wana yo yebika petit nanga vraiment ba sac wana be yo yebika ni to sala ka opena ser na yo petit nanga fideli na lambwa merci nanga na yo penda mama na bébé kacha bébé mo pembe kitoko makasi bazui wapi ba bébé bazé merci nanga na petit nanga vraiment do ça ya no kitoko merci nanga lisusu na mama babi mama la patronne na balobi vraiment makambu babi mama Milikolo mama chérie moi ça mbinga babi mère boss mama Milka zalaka wana vraiment norala akodondo ye pena za na kin awa mama Milka mama mokonzi balobi mère boss bazui wapi merci nanga na yo vraiment merci bozaki vraiment ebele na bosante muto penda sala norala o penda lo norala lo bomona zo panza banteke boy o bomona norala makitoko vraiment ba nini ko vraiment eza papa nanga na bosana te papa Jean babi les panafricanistes papa Jean les panafricanistes babi motema ya mama Mireille babi zalaka kana talaka ka yo o penda petit na mwana na yo taka ilo ko sela petit na yo so monisha na norala telema boza pona papa Jean les panafricanistes yo penoza yanga papa nanga merci na kobosa note merci nanga na yo merci na papa César Situ donc merci na bino bozaka yanga na bosa na bino te vraiment wana pena bazaki baebanga ba basala ka norala tele manda tele bibomi bino mbomoni vraiment wana pena fo tanga la kongolo ba lo bate norala boka mini non wana pena baebanga basala ka moi norala moi bodi abe moi nini sala kaka bien vraiment donc wana vraiment merci nanga vraiment na balance nanga so bozala kaka na vraiment na chaîne ni boza connecter bo s'abonner ma suivre sur Norala TV beaucoup za na bino vraiment des cités ana Norala TV beaucoup monde na bino pena kaka biloko ya kitoko beaucoup monde na jamais non bozala lesta ngotala na bana libota mbozala vraiment déranger te bozala wana kaka babote be na ba correspondant na nyonso balinga Norala ba mina nga Facebook ba mina nga ya partout balinga Norala Norala bino yeyo moi ça matama bazui wapi ya permettre na kati Norala bino vraiment yeyo merci na nga na bino bye